Therese alingi Bellevue te na problème nini? Bellevue asali ye nini? Mwana bato asali yo nini? Mwana bato asali yo nini? Mwana bato, Bellevue asali yo nini? Bellevue afinga yo te, Bellevue atonga yo te, Bellevue akritika yo te. Au contraire, yo moto olia biloko ya Bellevue, olia mboka Bellevue. Bellevue asala eloko te, aloba mpe mabe na yo na télévision te, oyo ata image ya moke ezali. Mais tala ndenge ezosisa mwana bato valeur wana. Eza ye moto alobi ke non te, Bellevue asali lesbienne. Ye moto alobi yango. Nakolinga te moto ya ngai. Bino bato boza na camp mosusu, bolingaka ye te, bofingaka ye. Tala, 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 tala ndenge aka te. Nzambe alongoli ye mabe, bolinga oyela ye en plein tournage. Moto agangi, tala, moni video wana ya Dati. Bellevue agangi, agangi, abambi telefone mabele mbona mabele, abandi kolela. Ezalaki nde bongo? Oui, soki moto attention, moto boye, tala gravité ya likambo. Nakozala mpe crise. Moto kosala crise, bokele mpe mbango meme boyoake akufi via moto yaka boye ti seconde seconde. Okei, ebisi yo tali bobi Dati ya Dati agangi, moto azotranspire ti telefone tout sati, moto azotranspire, tournage ekati, akati tournage, akoka so te, moto akokwea mpasi ali crise nini nini, simba simba, moto akufi, akei. Théâtre na bagabi, bagabriel vraiment, na baTherese, vraiment bino bami bamikolo bokoti na buzoba oyo yo. Bellevue yango basala bino nini? Soki otali mpe, okiti na se boye nde okiti na se libulu, okomona bango te. Bellevue yango mpe asunga bino, okiti lisusu libulu, okiti na se libulu. Asunga, asunga bino basesesese, asunga, asunga bino bana mike nyonso ya théâtre oyo asilisa. Tobeta kotanga bakombo, toza ndeti ngai naza na liste, mama na liste moko moko na baplace tuna banini tu. Naza na makambo ebele na ozela kaka baguerre bafongola nanu, guerre bafongola te, bamobloquer guerre, atosali baogérer devoir nini? Botanga mobali ne moko oyo abimi na théâtre wana, artiste comédien. So botangi kombo ya mobali moko ya kotenga na bino 5 oyo abima na Bellevue. Chapelet kaka nazoke moto oke naye bandala ke bapapa atie chaque lipeka boye esili boye. Bon, natiki bino, nake bandala ke bapapa, papa wana te tabo chapelet. Je m'en fous mpe chapelet, bino mpe bachapelet mpe mobi na kamoka mpe chapelet, chapelet mpenza. Ntango tosimba nzoto yango boye, ozosentir ndenge nini? Chapelet mpenza. Ah, bino ba mitema makasi e kupe mpe kiti. Ah, chapelet bino. Donc ye namona chapelet, so amona nzela, fo lekaka na droite, ngai alekaka na gauche. Biso totangi kombo te, ngai butu natangi nga toke sikoyo abeta ngai na yalobi na ntongo. Sikoyo babimisa bino 5, oyebi yo bisi moko babimisa. Nalobi na yo, ngai nazokende malembe malembe, nalinga yaka. Soki obeti likofi, fo azongoselo te, atika kosenga te. Eza ingratitude, eza motema mabe. Bango nde bayaka ke no, pesa ngai, pesa ngai, pesa ngai. Yo tali bavideo ebimi te, bato bomini théâtre nde ezalaki Bellevue te, ezalaki nde bato bamama oyo oyo omoni oyo, bamama Kanzaku oyo, bamama Kanzaku oyo. Bato babomi théâtre babeza Bellevue. Te, Bellevue abomi théâtre te. Nde Gabriel akomi pire ye ya Gabriel ando olinga ye, Gabriel ando otonga ye te, ye bando otonga Gabriel te. Tozosoba ba vérité te, bando kotonga na Gabriel. So Therese apesi mokongo, Gabriel azotumba Therese. Combien de fois batournage, so Therese apesi mokongo, Gabriel oyo oyo mutu mabe, songi songi, alinga Gabriel azotonga ye. Balingaka te, balingaka longaka te. Nazobisa yo, Gabriel na Therese bakofa basi moko te, bakende bisengo, balia, bamela, tosimba te, ekosimba. Nayebi so vérité, Gabriel na Therese bakoyeba place moko jamais, batambola place moko, balia, bamela, baseka, ekosimba te. Ye Gabriel ozala soki ale ale ale, soki atiki babima, balia biloko oyo, atie biloko oyo, atie biloko moko, azosuba, atiki biloko, moninga akengela, oyondinga bango. Akutaka déjà mafinga ezali, donc il atia continue kofinga na biso, eza yango normal. Kanda ya Gabi peut-être eza mpo famille libota déjà ekomi koloba mabe na nkombo na ye. Tozomona lela batitre famille libota, bino bozofinga ya Gabi. Biso ofingaka moto afingaka Bellevue. Soki ofingi Bellevue, tolasi olingi Bellevue, Bellevue ya biso te, parce que mokili yango aza bongo. Bino famille libota. Biso famille libota, soki ofingi Bellevue, tokoya tokofinga yo. Kita moko boye, basheri bondo oyo bazali oyo bazosolola, bazosala mpo batindika mwana na mabe ya Gabi. Ndenge bongo likambo ezaka likambo ke ye ya Gabi, soki amankaki ya Gabi, ya Gabi oyo oyebi, akosala émission ndenge wana. Bato ebele bamanka ya Gabi ana, bana mike bamanka ya Gabi, atika bango, aleka mosusu intel na ngai. Toza âge moko ngai, to âge moko, toa mikolo mikolo yanga saka na ngai, ngai toa mikolo ndenge na âge na nga, âge na nga, toa mikolo, toa génération moko. Aloba loba te na internet awa, mais ya Dati ozoloba te, oyo te, totika kaka po comprendre. Ye alobela Gadet, alobela mama Tops. Nani Theresia alobela mama Tops. Abiki nga na ko permettre te mwana na ngai. A manquer collègue na nga. Theresia alobango tango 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 eh, nani Dada alobaka alobaka likambo mpona Sila. Therese alobi ke nga ko permettre te collègue mwana collègue na ngai eh, a manquer a manquer mama mutu. Mwana nga manquer collègue na ngai. Ozo comprendre? Ya Gabi. Tango Luna aloba aloba na Sila awa. Ya Gabi aloba ya Gabi to aloba ngo ke non il faut Luna leka senga Sila pardon. Ozo comprendre makambo? Luna leka senga Sila pardon. Parce que amakaki Sila, fasenga pardon. Mwana oyo Dati a manqué belle vie. Bokomosala neti bosala ye intervention moko bokotela ye. Bosa bosa intervention bokotela ye. Ya Gabi. Ya Gabi keba. Luna heureusement Luna senga pe pardon te chance. Epesi Luna merci. Luna aza mwana mayele aza mwana moko nayebi te oluka ye trophée topesa ye aza mwana moko mayele heureusement asengaka pardon te. Pardon nini yango mpe nga osenga mpe nano. Pardon nini? Ye na babi na internet mafinga ezalaki déjà. Ye mpe Dati aye kokuta mafinga. Yango mpe tocontinue. Ye kodefa mpe kozwa mpe ba boucle d'oreille na bango ti. Epa nani? Pa Therese ati. Abi Bellevue aye soki kaka eloko ye. Mama papa atindaki ti mwa boucle d'oreille Bellevue azwi. Mais ye atikala kozwa eloko ya Bellevue te. Omoni ke bino mpe mwa reconnaissance eza te. Ba boucle d'oreille oyo Therese akolata, Bellevue alata ba genre boucle d'oreille wana te. Boucle d'oreille Therese alata ya monene boye, Bellevue akotika te na yango. To monene antenne ndeti oyo eza oyo kabamba oyo ba biloko ba Therese alataka wana ya ya plaque. Ya plaque oyo basalaka ba manzanza na nini oyo basalaka ba nzungu na nini na somba zikida. Ya somba zikida te ezalaka na pont Kasavubu awa. Soki okende tokende Zando na mopanzi basalaka ba manzanza basalaka ba nzungu basalaka ba nini na pont Gabi basalaka ba matuka kabamba eloko ya Bellevue akotia na litoyi na ye. Bebe tableau ya mike ya minene minene te, bebe tableau ya mike. Tableau bato ya mike esaka kitoko na mwindu azalaka nango mpe mwasi kitoko Bellevue na mwindu azalaka nango wana mwasi kitoko aseka aseka kaka aseka aseka kaka ye alelaka kaka na koseka. Oke kolata eloko kabamba eloko ya litoyi oyo Therese alataka oyo biso akolakisa biso place oyo Bellevue abimaki. Lesbienne na Bellevue yango ye fa alakisa biso ti. Ayebi biso totanga kombo ngai atangi 1 dossier bozobanga te lobi ekoma justice. Justice hein? Eza justice. Bo biloko ndenge wana sikoyo mobali bayiba mobali nani? Ya nani? Mobali nani? Mobali soki amoni mwasi atali mwasi boye ata boye ya 15 20 atali boye oyo bato bachoko atali boye oyo bato ba produit oyo basali bakomi mikolo kala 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 oyo lolo bakokufela nga na mbeto oyo bakoyo basutina moko te basola parfum basola basola banini ba produit kopokola ba mafuta mobali atali atala bino atali atali alingi kaka oyo ba makolo ekembakemba te ba makolo makasi te nzoto makasi te nini makasi te yo oza mokolo moko boye jalousie epa na yo jalousie kaka oboma ndeti mwana bato ngobomisa mwana ngobomisa na biso beveka la patrona bamama chérie ngobomisa biso ye pasha bana mike mbala mesa soni te eza viol yango leta mosusu atelemela makambo oyo leta fa atelemela makambo oyo yo oza na ba age na mikolo wana oza mokolo boye yango mpe namoni yango mpe namoni na remaka mpe nani chapelet nde bazotourne mingi te nde babendi ye balu bayombo akomi na bayombo moko boye nazo comprendre te chapelet tokuta biso batournage te chapelet telema na mabondeli telema na mabondeli telema bima na bima na balien wana okoti na lien moko mabe makasi okoti na lien moko mabe chapelet bima na lien wana naye kopesa témoignage na oyo nzambe ya ozana asaleli nga na ndako na ngai mwana nga bandaki koloba te bamédecin badiagnostikaki ye autiste me naluki natamboli naluki bapasteur babondeli esimbi te moko mosusu navandi ka boye nakwei na youtube na chaîne namoni papa Moïse papa Moïse ayebisi nga alobi bosana nyonso zwa baproblème na yo tya pembeni me talela nzambe tika jésus christ de nazareth azala au centre ya vie na yo bana na nzambe nasalaki oyo papa Moïse ayebisaki nga nazwaki jésus christ de nazareth na plantaki ye nakomisaki au centre ya vie na nga intérêt na ngai nyonso ya ngai ekomaki kaka centré devant jésus christ de nazareth naye koleka délivrance après une semaine mwana na ngai akomi koloba mwana na ngai soki ake classe akozonga bamaîtresse babi mwana akomi koloba esengo ekoti na vie na nga médecin oyo adiagnostikaki autiste médecin wana kaka ye moko. moko nde achange maloba. Medecin alobi o oh, me namoni changement esalami, namoni mwana akomi koloba, namoni mwana autiste eza lisusu te, me eloko nini esalami? Nayebisi ye Nzambe ya Ozana nde asaleli ngai bikamwa, mwana na ngai akomi epanoui, vie na ngai ekomi epanoui, nga moko nakomi epanoui, mwana na nga koyemba nde koyemba, recitation nde recitation. Na yango nakumisi Nzambe ya Ozana, nakumisi Nzambe oyo asali na kati ya vie na nga. Meka Jesus Christ de Nazareth, komisa ye au centre, luka delivrance nde okomona bikamwa na vie na yo. Nazwa delivrance na nga, natambola epai ya ba pasteur, nazwa eloko te, mais na Nzambe ya Ozana ya papa Moïse bikamwa ekoti na vie na nga. Shalom shalom peuple de Dieu, bana ya Ozana, naza na esengo vraiment mingi ya koyebisa bino ete nazalaki na depression etungisi vie na ngai vraiment mobimba pe musala nabandaki kozwa te. Naluki ba delivrance epai ya ba pasteur ebele mais bakokaki ko delivrer ngai te. Alors tango nakutani na papa Moïse kaka na prière moko echanger makambo na ngai nyonso. Depression elongwe, nazwi musala, makambo na ngai nyonso efungwami. Alors nakumisi Nzambe ya Ozana mpo na oyo oyo asali na bomoi na ngai. Nalobaki deja awa Yesu liboso nionso na sima ba oyo batambola partout pona koluka ba delivrance partout oyo esimba te boya epai na Nzambe nde bokobika nazokozela bino na moto. Voilà, nous sommes déjà avec Mobutu, donc papa Ibutu, tobengaka ye bongo plus ba maman ebele basepelaka na ye, bandeko ebele basepelaka na ye, tokosolola lelo na émission na bino toyeba bango avec Yves Ipan, tosebi biata d'info, là, afin avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo 243. Merci na maman Emilie Zema Motema ya tous pepe la mbete maman Likelemba, Billy Vumuka Fondation, tosunga ba veuve orphelin, na bosani te mon ami Poupon Dubo na kati ya Canada, Chris Tembo le futur, Jean-Robert Kalala, le savant de la RDC, la force Kati Motema, ya maman Nicole, maman la parfaite à Paris. Merci à toi Pero Mazarana derrière la caméra. Voilà topesi bonjour bonana na Ouais. Ibutu, Ya l'artiste Jean-Pi. ya Jean-Pi. Ya Jean-Pi. Voilà, tobenga ya bongo. Sala Voilà nga bena bien. komena na pale. Mosali na Nzambe, obakisi siko masika. Ya Jean-Pi. Ya Jean-Pi nde esala bien. Koma Mosali na ndako. Nzambe nde yango na tuni. Non, non, nga nasambelaka Jean na ya mutu nasambelaka Nzambe na kala. OK. Mwana Nzambe likambo na mutu te. Voilà. Ah. Voilà. Ah, Voilà, mwana bandeko ya- Nzambe likambo na mutu te. OK, ça c'est bien. Alors, santé, ça va? Kimi ezali? Ouais, kimi ezala ngola Nzambe, Nzambe asala makambo na ye. Voilà. Nzambe abateli. Comme soso akomisi nga soso na 2024. OK. Et puis na yo pe. Voilà. Donc napesi Nzambe merci parce que kimia, kimia ezali, santé malamu, santé ezaka kozala monene te. OK. Pamona nga na vimbi boye, na vimbi boye, somo na do gara monene. Voilà. Santé eza bien te. Ah, ça Mais c'est nga sikoyo en tout cas, bisengo ezali. Voilà. Na ngola Nzambe. Lelo boulot eza te. Non, lelo eza mercredi si je me trompe pas, jeudi, mercredi. Mercredi. Lelo boulot eza te, faki ezala mais mon contre-temps esalamaki de la paix boujaki programme. OK. Donc boulot eza te lelo. Mais à part mon mike mike na profiter pe na ça mon mike mike hein. OK. Et surtout que toi concentré na Léopard déjà donc moral ezaka na kati ya terrain. Voilà, ça c'est bien. Alors, tout le monde qui a réalité moko to ba Ibutu en fait ndeko Dadi Dikambala azaki nani pa na yo. Ouais, merci. Dadi Dikambala c'est mon vieux. OK. Azaki penza grand frère paix à son âme. Grand frère pena yaya penza ya GT. OK. Et parce qu'à chaque fois azako passer mingi ba journée na ye na ngambo ya Kimbangu. OK. Ye aza na Kasavubu, mwana Kasavubu. Kota Mariano wana. Excuse, voilà. Lubumbashi. Kota Mariano Lubumbashi wana. Na avenue Sandoa. Oui. OK. Lubumbashi wana. Parce que azako bima mingi mi force. Akatisi Kimbangu wana, tovandi biso na Blaise Lukanu. Tovandi na biso parce que kati trop na ngambo ya Kimbangu parce que biso bana Kimbangu. Ye ngambo, biso ngambo. OK. Donc c'est mon vieux, tozalaka kozala ne mpenza à chaque fois. Trop, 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 obimi na avenue bomoni ye, oke ngambo Kasavubu bomoni ye, ke boye, donc vieux na nga tozalaki ne mpenza très bien. Sikoyo na Ouais. cadre ya mosala ezalaki ndenge nini? Na cadre ya mosala tozosala mosala normal ensemble. Malgré bango bazalaki na ba azalaki na expérience par rapport na biso. Mo ba conseil azalaki kopesa ba conseil trop, malgré azalaki na mwa mavwanga na ye. OK. Ndenge mo azalaki koloba, mwa mavwanga na ye. Mais à chaque fois côté mosala azalaki pena génie. Nde nakoloba quoi. Azosala mosala kitoko. Yango mpe azoéduquer biso, azolakisa biso eloko oyo. Ntango ozosala yango boye, kosala yango boye te. Ibutu, yaka, peti na ngai, yaka mo eloko oyo, beta yango boye. Soki obeti ya bilobi boye, yo ozongisa yango koto oyo, yo opesa bisengo. Peti, bino bosaka mosala yango ndenge nini? Bino bosaka mosala yango ndenge nini? Maboko atia maboko ndenge atiaka wana. Soki obeti sikoyo eloko ya ndenge wana, omona, ah voilà, moni bosaka mosala ndenge nini? Bete balakisi bino boye, bino boke. Vieux moko alaki na bisengo na ye, ayaki soki ofanda na petit na ye. En tout cas, boza à l'aise. Donc c'est bon, vieux mpenza bango na ngambu na Sandoa, biso na ngambu na Kimbangu, na troisième registre, na station ya Bongolo. Place ngai na botami, na koli wana, ye na Sandoa. Donc mpona kende wana, fona katisaka makadam, nakoti Sandoa, ye bakati boye, akoti Kimbangu. Donc voilà, parce que ngai tobotami avenue moko na Blaise Lukanu. Blaise Lukanu na coin, soki oleki bango deuxième, deux parcelles après, ngai nabotami Blaise Lukanu, azomona. Ok, mais là sikoyo, ye azalaki Blaise Lukanu, ngai nalakisi mpe mosala théâtre. Oyo baka te na informe bino, nga nalakisi mpe mosala théâtre. Moto na libandi, ngai napesi ye goût ya théâtre. Ndoko otelema boye te, joue boye, vieux, faut joue boye, vieux, boye te, faut betango boye, parce que toaki avenue moko. Me ngai bandede osala théâtre, ye azomona kaka petit na osala théâtre. Après, ntango ye akoti na bien wana, napesi ye nzela nde alongwe. Après, akei okipa Marie Hélène, ndenge wana. Nga naza baacteur ebele, naza bana ebele na bimisi. Donc toloba Ibutu abandi théâtre nde na epai ya Mangwau, no? Te, nga na bandi théâtre na quartier. Na quartier tonazojoue bafeni matanga, nazojoue bafête ya quartier, baanimation na baquartier. Bandi théâtre nga na quartier. Na même kombo ya Ibutu? Te, ezalaki bando papa Libanga oyo so babenga nga ti elo masa na ngai papa Libanga. Libanga so bengi Gabriel, abenga nga Libanga. Ebakata abenga nga Libanga, Jeu de Londres abenga nga Libanga, bamichopo, bamichopo, baphénomène esobe, bawili mambu. Eza rap Ibutu mpenza, bafoxaka, bafoxa yango, bamesana na kombo kala oyo tozalaka nango. Ntango nasi bathéâtre quartier, ye sikoyo epa maître Pai. Donc voilà, partir ya maître Pai nde sikoyo babengaka Libanga. Toyonga maître Pai, toke Wili asali théâtre, asali couple na Ntiakala, nde pa Ibutu yakobima après. Toyaki na bango bawili, bantiakala, place nyonso biso moko. Après, ntango wana nde bagroupe oyo panzana susu, nde tobima bayibutu, ekobima Wili Mambo, moto apesaka nkombo ya Ibutu. Ok, oza mpe chance ya kotourner na vieux na yo Dadi Kambala ensemble? Mbala o mbala, mbala o mbala, nayebi te nombre kutu na motu nanga eza te. Voilà, lelo kotala image ya ndeko na biso, mwana na biso Dati oyo alekaki, bien ke lelo likambo yango ezwi ampleur mosusu, mais bato babosani mwa moke mpona émission ya Thérésia Ana Chika. Alors, mais nalingi quand même expliquer biso mwa moke: est ce que tokoloba mpe Ibutu lokola azalaki mpe bavoisin na Dadi Dikambala, ayebaki mpe kokola ya ndeko Dati, azalaki mwana moko poli, est ce que azalaki mwana moko boboto comme disent les Kinois, ou bien ndenge nini oyo oyebi bozalaki bavoisin? En fait, Dati azalaki mpena mwana oyo azalaki pas trop kokɔta na théâtre. Mais azalaki, toyebaki mo ke non, vieux ayebisaka biso mwana ngai, mwana ngai, mwana ngai. Azalaki amo mpe ofandi na vieux mo Dati aye ako mwana ngai amo okebwa atambola na ye, parce que vieux aza kolinga, aza kolinga mwana mingi. Moni Dati aki Angola, ntango mama na ye aki Angola. Mama Titi. Ntango mama na ye asalaki événement moko, parce que na Kinshasa balingaka mpe vérité te. Vérité na kini, soki obimisi yango, moto epeli. Ntango mama na ye aki Angola, nde par là nde Dati alandaka mama na ye na Angola. Koya Dati ndako molinga asala théâtre. Ozo comprendre, papa naza kolinga kobima mwana te, oke osala théâtre. Papa nazomona ke non, amona da alie mwana aza nango déjà, ndenge azoyela oyo alie mwana aza nango oyo oyo akosambwisa nga. Amona alie na ye oyo akosambwisa ngai na théâtre, kosimba te. Pression, pression babiso oyo, ntango mosusu kaka vieux tika mwana alingi théâtre, mwana alingi théâtre. Ibutu peti mwana oyo anokolinga te ma théâtre, kuta anokolinga te. Datie moko aloba yango ti baimage ezali, aloba yango keno papa aza kolinga te nasala théâtre. Anokolinga te. Mais ntango mpe sikoyo papa nafongoli motema po batie bacommentaire, basibeleli, basengeli ye, bajoli ntakala, basengeli ye, akoti, akoti na théâtre yango. Mais soto sikoyo ebandi, soto sikoyo ebandi oyo toomona lelo oyo, oyo bamerci bapesa na mbwa, akomi manquer baparent na ye barespect. Est ce que vérité ezali péché bien? Vérité ndeti ya nini? Kasi oyo Dati abimisi ti. Abimisi vérité. Alobi ki abimisi kaka vérité, alobi kaka makambo esalemaki. Te, mais ye Nzambe akopambola ye te, mwana na ndenge. Te, Nzambe akopambola ye te. Omoni mpo na nini? Koma te, soki oke, soki ozwi mwa visa, oke Matadi, ezongi, Nzambe apambola ye te. Mpo na nini? Oza na motema bolingo te. Mutu ntango asali yo bolamu na vie, reconnaissance faut ezalaka. Ozo comprendre? Justice ya Nzambe eza na mboka oyo. Ya la justice de Dieu dans ce pays, dans ce monde. La justice de Dieu yana. La justice de Dieu yana. Omoni mpo na nini? Lelo oyo ye aye alobi likambo ya kokosa, ya kohumilie mutu, ya kosisa mutu valeur. Mama oyo eza kosunga ye na bana na baleki na ye, bamama oyo papa na ye atika ya vie awa, aza komanke bamama wana respect. Mais Bellevie Kandila, patron ya mama chérie, azalaki na moke oyo Nzambe aza kopesa ye. Akokende kotala bamama na ye, bamama na ye, parce que bamama na ye baza ebele, bamama na ye oyo papa na ye atika. Ça veut dire ozwi bayeni Ntumba, ozwi nani, Gisele, bamama na ye baza ebele. Mare azokende, azosunga wana moke moke. Ah, oyo zwa, oyo kipe bana, zwa oyo kipe bana. Même avant kutu papa na ye abela, papa na azala na bomoi, azotinda biso oyo yibutu ndenge nini, leka na kuna mwa eloko ezali, yebisa leki nanga mwa tina mwa eloko awa, nga mpasi eza. Kasi babe mbongo mama Olive. Te, mama Olive aza kotina mbongo heure nyonso te. Mama Olive, oui, asungi bacomédien tout ya Congo. Anotina nde pa Bellevue, Bellevue. Eza na expliqué yo, mama Olive anotina mbongo, oui. Mais c'est pas tout le temps mama Olive anotina mbongo. Donc pour dire que c'est que mama Olive, c'est mama Olive akotinda 100 $, mama Olive akotinda 50 $. Alors soki Bellevue ntango aleki kuna, akutana mwasi adali Dikambala, akabeli mwa 50 $, alobaki mama Olive atindi yango, to akabeli mwa 100 $, alobaki mama Olive atindi yango. Non, yango Olive, yango Olive enveloppe akaki ye, apesi oyo mama atindi. Mais oyo eza mama te, eza ya mama te. Neti eloko alobaki yo te, misusu apesanga soki 300 $, soki 200 $, mama alobi yo aza na mbongo te. Ah, kasi mama Olive akozala na mbongo te? Nango ndima na mokili omo, nango ndima ngo, nana kondima mama Olive abi aza na mbongo te, nana kondima mo te. Acréer likambo ya lokuta, mama Olive aza na mbongo yako wana. Tobi Nzambe alobi na mokili azomona so bino te. Moto akondima ngo aza te, moto akondima ngo aza te. Akosa likambo, kozanga mbongo te, mama kozanga mbongo te, eza pratiquement impossible. Kozanga mbongo te. Soki azangi mbongo, soki azangi mbongo, ebongo biso bato oyo asungaka, même Nzambe likolo alinga akopermettre yango teke mama Olive azanga mbongo. Bato baza nsima nde baza tellement ebele. Comment c'est possible, yo mwana moke na age na yo ndenge wana, okende kokosa likambo moko boye mpo opanza bato, mpo otya désordre na théâtre, omanke bato barespect? Bon, ye raison na ye eza ke ye avivaka na nsima mama Olive, kimia azwa mpa mama Olive, moto na mokili mosusu apesa yango aza te. Bellevue alingi abomela ye esika ye aliaka, esika famille vivraka. Nani amemela? Nani amemela? Nani amemela ye pa? Nani amema Bellevue, amema ye pa mama Olive? C'est Bellevue Kandila, patron na mama chérie. Ah bon? Bellevue mutu amema ye ti epa mare. Ye baka nzela kinga kati, ye baka nzela ya GB, ye baka nzela ya GLM, akotela wapi? Mais amema ye parce que mare moto abengaki. Kasi voilà, mais sikoyo nayebisi yo te. Recommandation kaka ya mare. Kasi recommandation ya mama, me atindi nani amema yo? Kasi moto akenda kolobela kuna: "Mama, tala mwana wana, mwana dadi wana, mama mpenza mwana, soki otiki boye, mama, mwana nakokufa, souffrir." Baleki na nsima, baleki ebele. Mama bien, bon, mama atalaka bathéâtre te, mama atalaka biloko ebele, makambo mosusu ya théâtre. Faut memele mpe information, makambo misusu faut memele mpe information. Abi ya mwana dadi ya mwasi ya mbo alingi nini? Ah mama, tala boye, tala boye, tala yela ngai. Ye aye na ye na soki nazalaki nango ya nini oyo ya banyantaba, basetelata chapeau. Soki okomi kolongola chapeau, okotela suki ya nyantaba. Alongoli, alati chapeau, akei na suki na ye nyantaba. Akomi kuna, alongoli chapeau po akota. Ntango akoti kuna, oke yo tala mama Olive, namonaki jour akende, oke boye, Nzambe apamboli, ntango mosusu bapesi yo mo eloko. Asala video awa te, jour ya collation na ye, na bacollation mpe nayebi te. Bana baekole, bauniversité, ekomaka moto ata asali défense te, moko alongi na ye, alongi na ye, ye alonga mpenza, nandimi te alonga. Mais yo sepela, sepela. Nalobi na yo, alongi na ye wana, faut bandela yango ya bauniversité mosusu ya mboka oyo, faut balandelaka mosusu. Mwana alongi na ye, otaki basala défendre bien te, bozongisa ye su na cour. Neti ye, faut bazongisa ye, faut bazongisa ye. Maturité eza te, ki impolitesse, impoli, donc respect na bato eza te. Batata mwasi na yo. Alongi na ye yango, alongaki na ye yango ndenge nini? Nayebi te akomaki na niveau na ndenge nini? Toji balatisaki ye mpo na nini? Moto aza bongo, aza impoli, mal éduqué. Tala papa na ye Dadi Dikambala, monsieur Bio, tala ndenge azalaki na bato. Ofinga ye, ofinga ye te, etali ye te. Ye bisengo na ye, soki azwi kopo na ye atia masanga wana, azomela, azoganga na ye bisengo esili wana, tonga ye, finga, etali ye. Nati wana omonaka mwana wana aza na orgueil moko ya kosakana te, ya kosakana te, orgueilleuse ya kosakana. Ngai nayeba banda kala, azwa na ko na biso te, na ko na biso wana na elengesa biso, tosomba lopango moko na ngambo ya Bumbu wana, ayebi mpe na biso awana na église moko eza na ko na biso aveni wana, azobima na église wana, so ake wala bali papa na ye na jipo babenga la bionda wana. La bionda na ye na ntongo, jipe na la bionda ye nango, ye nango ayepa na biso, azosola na mwana grande sœur na ngai ya liboso, pauvre mwana grande sœur na ngai Grâce. Azobenga sikoyo, azobenga Grâce, azobenga, nayebisaka ngai abi omoni yo wana premier épisode, première partie na flashe yo kaka yo nafongoli tina kofongola mpe mobimba. Yango nabaki nouvelle mo babi boyebani à partir auti kobenga, auti kobenga mwana grande sœur na biso. Mwana grande sœur ayepa na nga, abenga oncle garçon mo awuti awa e garçon mo abenga te, fa tosola na ye. Dati awuti kobenga ye, atuni ye, abi keno abisi mwana grande sœur abi asengi Dati, asengi numéro na nga, numéro na ye. Yango nabisi garçon wana: yebisa Dati nakopesa numéro te, nati nakopesa numéro te. Wa mwana grande sœur na moto arépondre ye: nati nakopesa numéro te, soki aza besoin makambo na bango, aluka oncle na nga, bakutana, basola, babengi na ndenge na ye. Mwana oncle grande sœur ya grande sœur na mwana grande sœur na nga aye koyebisa nga. Ozo comprendre? Atuni question: azalaka kaka kuna noko na bino epa na biso wana, azalaka kaka kuna? Ye ayebisi ye te, yebisa ye abenga ye. Nga nayebisi ye o kuna epa na biso, soki nabeti tu nabaluki na balaki ngasala suka lemba matete nsili, nga mona koma na mona nga mona ma campagne, nakoyeba nayaka kuna chaque fois, parce que epa na biso mama aza te, tata aza te, faut kobetaka tour kuna, otaka lopango, bato baza kuna, eza ndenge nini, otala mwa mouvement. Atala mwa mouvement kuna, eza mpo na biso, nazalaka na ngai. Nabi aluka numéro na yo te, soki aza na besoin numéro na yo ya, aza na besoin na nga, numéro ya Yibutu te, sesa mwa yango na internet mobimba, abenga nde ngai oyo mobala tembe, nabunaka na nkoyi sambo. Mobala tembe. Abenga nde ngai yeyo, nga moko yeyo. Mais sikoyo koluka numéro pa ya d'abord napesa numéro na nga mpo azwango bien. Napesa numéro apa azwango bien. Mwana moko très impoli, soki abimi na jipe na la bionda, aye mpa na biso wana, sokoli mpa na biso, aza ingrate, aza ingrate. Azolala wana, azolala wana ntongo, nazomona ye boye, abimi na porte na masebe etali awa. Soki abimaki, asomba mikate na ko, asomi mikate, asomi lipa, mikate na mwa lipa na 300, mwa nguba 200, azolia na afandi. Ngai azoleka: Dati, boni, oza bien? Naza bien, naza bien ton Jean-Pierre, naza bien ton Jean-Pierre. Mwana malamu, omona afiniki liputa ba 5 heures wana po abimi na église, ezalaki aola na église ti faut bima, parce que faut bakoma église banini, afiniki na liputa. Dati, ça va, ça va bien pa Ibutu, ça va bien pa Ibutu. Nazo so makambo nga nakosaka likambo te, nazo so makambo oyo eza solo, eza histoire vraie. Mais sikoyo, sikoyo oyo esalaka pasi, esalaka pasi, mwana moko abotami na miso, mwana moko abotami, akoli na miso no ota nde mwana yango azo évolue et après akomi eza lokola afingi, alobi na Dadi indirect. Belvi asunga yo, asunga baleki na yo, oleka mpo osala émission, osali mpe na yo. En tout cas merci mpenza, merci beaucoup. Soki naza lelo oyo na tembe boye, eza susu mpo na mama Belvi Kani. Soki naza lelo oyo, bavideo ezali. Voilà, mais oto relate biso histoire awa, Dadi azalaki grand frère na yo. Mais moi, ntango plus bozoloba mpe mabe na mwana boye, ezosala mabe ya bandeko ebele baza koaccuser bino na bino moko, bokomi mpenza kotorturer boye, ezosala mabe te. Bato faut bacomprendre biso to tozali bana mike. Soki osali mabe, biso père na so azozala atie yo makolo likolo, motu na se. Père na so andobela na obeta yo te, omoni ngai atelemi awa wana, sibi chicote, abinga atelemi awa na ye te mpo nabeta yo, mais naopesa kaka eloko physique moko osala. Soki osali no physique wana na minute oyo ngai natieli yo, ngai na yo abu pia. Mais soki kaka yo ozwi makolo na yo. Okitisi na se nde place ngai nakobeta yango wana. Yo osali mabe, nabeti yo te. Bon, ngai mpe na soki na zwaka makolo na yo, tia likolo awa, ekita te. Soki ekiti, seke osali ngai sikoyo mabe mpo nabeta yo. Tia sikoyo makolo na fanda, maboko likolo, maboko na se, makolo likolo, papa. Punition ezalaka oyo tozosala boye, toyolakisa ye ke non, baparent baza baparent. Et en plus, ntango mpe asali asali ndenge wana, tano ni papa pardon, papa pardon, osali su te, papa pardon, osali su te. Oyosala pardon mpo ani atika yo esu babeti yo te. Mais pasi oko amoni otie makolo wana, asali kita kita kiesukola, ayoki pardon mpo oleli, osengi pardon. Ye mpe faut s'excuser devant baparent na ye, as'excuse ke non te, acomprendre ke nasalaki mabe oyo, il faut nasenga bolimbisi. Mais ntango osenga bolimbisi te, ça veut dire oza toujours face contre vie, contre biso. Alors faut bakende sikoyo face contre face. Voilà. Mais akotala déjà émission ya Gabi oyo tosala récemment wa, alobi azwaki temps ya kobenga Dati na téléphone pour ke basolola, aconseille mwana déjà. Mais na bémission na ye, bandeko mosusu balobi tomoni esika condamné mpenza Dati te. Yo oza mpe papa ya Dati, okoloba nini na oyo bandeko basali reproche epai ya Gabi? Acondamné? Oyo epai bandeko mosusu balobi asala bareproche, aloba, mais epai ya Dati areproche Dati te. Kasi faut comprendre te, faut comprendre te, soubassement ezali. Il faut comprendre eza bato moko, eza likita moko boye, bachéri bondo oyo bazali oyo bazosolola, bazosala mpo batindika mwana na mabe. Ya Gabi, ndenge bongo likambo ezalaka, likambo ke ye ya Gabi, soki amankaki ya Gabi, ya Gabi oyo oyebi, akosala émission ndenge wana ke non, omoni kaka aza mwana kaka, toboma moto, aza kaka mwana, toboma moto. Bato ebele bamanka ya Gabi ana, bana mike bamanka ya Gabi, atika bango, aleka mosusu intel na ngai na toza age moko, ngai to age moko, toa mikolo mikolo yanga saka na ngai, ngai toa mikolo ndenge na age na nga, age na nga, toa mikolo, toa génération moko. Aloba loba te na internet awa. Mais ya Dati, ozoloba te oyo te, totika kaka po comprendre, po comprendre. Mais ya Gabi peut-être aza na souci ya Te, aza na souci koleka biso te. Te, azotala so ami na ye. Ami na ye nani? Dadi Dikamba nde bazalaki. Soki aza ami na ye ya solo mwana osala mwa mabe. Te, mwana soki asali mabe, faut kobete chicote na nsima, faut kofiakola ye po ayebaka te nasali mabe, asenga bolimbisi mbasima, asa yango su te. Ozo comprendre? Tala biloko mosusu, ozomona motema mabe na jalousie na kibondoki. Réaction ya Gabi, akosala réaction wana te. Ye alobela Gadet, alobela mama Tops, nani, Theresia, alobela mama Tops, abiki nga na kopermettre te mwana na ngai amanke collègue na nga. Therese aloba yango ntango nani, Dada amankaka Sila. Alobaka likambo mpona Sila. Therese alobiki nga kopermettre te collègue, mwana collègue na ngai amanke mama mosusu, mwana nga amanke collègue na ngai. Ozo comprendre? Ya Gabi, ntango Luna aloba na Sila awa, ya Gabi alobango, ya Gabi to alobango keno il faut Luna leka asenga Sila pardon. Ozo comprendre makambo? Luna leka asenga Sila pardon parce que amakaki Sila, asenga pardon. Elelo oyo oyo mwana oyo Dati amanke Bellevie, bokomosala neti bosala ye intervention moko, bokotela ye, bosa intervention, bokotela ye. Ya Gabi, ya Gabi, keba ntango ozoloba likambo, ozoleka na internet, ozoloba likambo wana, il faut bozalaka bato moko, bozalaka sage. Oza moto osali théâtre, ntango molai, oyebi makambo yango. Kolinga kosala tokabolaka, oke na parti oyo, otika parti oyo, bolakisaka faiblesse na bino. Jour mosusu mpe Dati wana to motu mosusu ya comédienne moko akomanke mpe yo, okosepela yango te. Ozo comprendre? Okosepela yango te parce que Dati amanke Bellevie, ye efandi nie, Teresa afandi nie, ozokotela ye parce que amanke Bellevie. Alors Luna, heureusement Luna asengaka mpe pardon te. Chance epesi Luna, merci Luna, aza mwana mayele, aza mwana moko nayebi te oluka ye trophée topesa ye, aza mwana mo mayele. Heureusement asengaka pardon te. Pardon ya nini yango mpe nga osenga mpe nano? Pardon ya nini? Mais eh, ya Gabi akoki kozala peut-être azalaki na kanda makasi. Non, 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 non. Baencourage eza na bandeko mosusu lelo. Baencourage le mal te pa mwana wana. Baencourage le mal pa mwana wana te po lobi lobi akofinga su bango. Théâtre eza na ingratitude, lobi lobi akofinga bango mpe. Mais apprendre kaka pa bino bapapa na bamama ti bino bolakisi ye makambo. Ye Gabi azoloba non, kasi apprendre pa na bino internet mafinga ezalaki déjà. Ye mpe akuta mafinga. Ye na bebeli internet mafinga ezalaki déjà. Ye mpe eh, dati aye kokuta mafinga. Parce que mafinga ezalaki nango déjà, to continue kofinga te. Eh bien, yo na Gabi wana boyokana nanu. Ya Gabi te. Ya Gabi moto susu. Nga so ede maloba ya Gabi alobi. OK. C'est ma sœur. Atubela kala mingi ta na tukuta tournage ibutu leki na ngai yaka nazalaki na matanga te contribution napesi ka contribution te. OK. Nawangani yango na télévision. Nawangani te. Parce que c'est ma sœur, c'est on apparemment. Nga na continuer maloba oyo ya Gabi alobi. Ça veut dire mutu afingi mama ya mama ya moninga. Napesa comme exemple. Fille moko afingi mama voisin na ye. Afingi alongwa kuna, afingi mama ya ndeko na ye. OK. Yo sikoyo mama ya mwana ngo obi ah tika finga na ye parce que mafinga ezalaki nango déjà. Oh, faut bana ezala mbala suka. Nayoka yo susu te ofinga voisine na nga wana oza mwana mwana azalaka na respect. Ezala mbala suka kofinga susu te mais yo olobi na ye ke no te ah foti te na quartier oyo toye awa kofinga na ezalaki nango déjà donc ah totika finga na ye. Ah est-ce que oza mama mpenza ya motema? Eh ya Gabi ayeba façon ya koloba aza aza moto oyo ye fa ateyaka ba Bellevue, ye fa ateyaka ba Dati wana, ye fa ateyaka bato bayo ya nsima. Mais soki moto asala lokola parti pris na kokamwa yango. Na kokamwa yango. Bolamu na ye awa nalobi yango ti. Bakunda famille na ngai mais ya Gabi abengi ngai et puis contribution apesi ntango mosusu mpe ya kotanga bakombo bato te apesi mpenza contribution na ye na volonté na ye. Napesi ye merci. Mais akoloba langage wana ke non nakutaka déjà Dati akutaka déjà mafinga ezali. Donc Dati acontinue kofinga na biso. Eza yango normal. Kanda ya Gabi peut-être eza po famille libota déjà ekomi koloba mabe na kombo na ye tozomona deja ba titre famille libota bino bozofinga ya Gabi yango atelemi mpe po acontribue kaka makambo biso afingaka ya Gabi te. Biso afingaka moto afingaka Bellevue. Soki ofingi Bellevue, tolati olingi Bellevue, Bellevue ya biso te parce que mokili yango eza bongo. Bino famille libota. Biso famille libota. Soki ofingi Bellevue, tokoya tokofinga yo. OK. So ya Gabi. Non, c'est bon nga ça. Ngai tala sala émission ya liboso. Na afingaka moto te. OK. Moi pour dire que na moni maloba ya Gabi na retirer yango. OK. Na afingaka moto te. Nga loba sala ba analyse nga normal. Mais moto ntango ayebi ke no oh te, o base na ngai. Oyo ndeko na ngai, oyo motu na ngai tozalaka na ye à chaque fois. Bellevue oyo aza ya ngai. Nakolinga te motu ya ngai, bino bato boza na camp mosusu bolingaka ye te, bofingaka ye. Tala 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 ndenge rate Nzambe alongoli ye mabe bolinga oyela ye. En plein tournage moto agangi. Tala moni video wana ya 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 Dati, Bellevue agangi agangi abambi téléphone mabele. Mbona mabele abandi kolela. Oh, ezalaki nde bongo. Mais soki moto attention na moto boye tala gravité ya likambo. Nakozala mpe crise. Moto kosala crise bokele mpe mbango meme boye akei akufi. Via moto yaka boye ti. Seconde seconde okei. Siko nani yango atindelaka bato ba video avandi ka ye moko atindeli. Nayebisi yo tali bobi dati ya dati agangi. Moto azotranspira du téléphone. Sadi moto azotranspire tournage akati akati tournage akoka so te. Moto akokwea apesaki crise nini nini simba simba moto akufi akei. Tala kindoki tala niveau bozokomisa bato. Ayebi bato yango bayebi te. Obi na kamwaka na bia théâtre na ba Gabi ba Gabriel vraiment na ba Thérèse vraiment bino ba mikolo bokoti na buzoba oyo yo Bellevue yango basala bino nini soki otali mpe okiti na se boye nde okiti na se libulu okomona na te Bellevue yango mpe asunga bino okiti lisusu libulu okiti na se libulu asunga asunga bino basesesese asunga asunga bino asunga bino me bozoyina motu pure Nzambe akofuta bino. Theresia oyinaka bolinga oyinaka bato te babiso oyo na bato so ayinaka bato bakombo esukaka na ba i na suka bakombo ezalaka neti moko ya fin ba i moko eza basuka avant fin ya i so te neti Jean Pi nga alingaka nga te. Yo soki na Y. Y te nalobi na yo boye. Y Y na I eza à peu près. Ndenge moko. Y eza Y, I eza I, mais prononciation nango ezalaka ndenge moko. Prononciation nango. Jampi eza avec Y. Soki Jampi avec I ezalaka Jampi. Voilà. Soki ozwi Émilie, Marie-Jeanne, Émilie, alingaka te, alingaka ye te. Émilie. Ntango ba I moko ezala basuka, ba I na ba Y moko ezala suka. Oyo akufaki ndeko na so ya mwasi nani? Mwasi ya Suzy. Ti akufi, alingaka ye te. Oh. Ezalaka nde bongo? Eh, bongo. Belle vie. Ya vie ya bomisi te, ya vie ya bomoto. Alingaka ye te. Donc, Jean-Pi, Émilie, Suzy, Belle vie. Ok. Donc, c'est ba ba I alingaka yango te. Ba Y ba I na kota suka, alingaka yango te. Alingaka yango te. Soki ayoki yango, Therese ya motema nde te panzana. Eza mpe Ah, ngai Nzambe. Reconnaissance eza te. Sikoyo soko nani? Theresia. Ino sasa kota sukasuka wana. Akala na biso na kati. Ah Nzambe. Ah non. Mais sikoyo bonde kodefa mpe kozwa mpe baboucle d'oreille na bango ti. Epa nani? Pa Therese ati abi Bellevue ezali soki kaka eloko ye mama ye papa atindaki ti mwa boucle d'oreille, Bellevue azwi, mais ye atikala kozwa eloko ya Bellevue te. Omoni ke bino mpe mwa reconnaissance eza te koto wana. Lokola mwa Nzambe afungoli bino, bokoloba mpe bon, mama Theresia, maputa oyo mpe tozwaka koto boye, yango naye napesi yo mpe na cadre ka ya baboucle d'oreille azwaki. Baboucle d'oreille oyo Therese akolata, Bellevue alata yango, bagenre ya boucle d'oreille wana te. Hein? Oh. Wapi cameraman? Aza? Azali. Te, azwela ngai, azwela ngai insert ya nini oyo. Cameraman, pardon, zwela insert ya nini oyo. Boucle d'oreille Therese alata ya monene boye oyo Bellevue osala te na yango oyo. Zwela insert ya satellite oyo ya ndako oyo, satellite, soki satellite oyo. Yango nini? Satellite. So monene boucle antenne oyo, antenne parabolique. So monene antenne ndeti oyo eza oyo kabamba oyo, biloko bato Therese alataka wana ya plaque, ya plaque oyo basalaka bamanzanza na nini oyo basalaka banzungu na nini na somba zikida, ya somba zikida te, ezalaka na pont Kasavubu. Soki okende, tokende zando na mopanzi, basalaka bamanzanza oyo, basalaka banzungu, basalaka banini na pont Ngabi, basalaka balima batuka kabambe. Eloko ya Bellevue otala lito na ye, ebeta biloko ya mike, ya minene minene te. Beta biloko ya mike, biloko bato ya mike esalaka kitoko na mundu. Azalaka nango mpe mwasi kitoko Bellevue na mundu, azalaka nango wana mwasi kitoko, aseka aseka kaka, aseka aseka kaka, ye alelaka kaka na koseka. Oke kolata eloko kabambe, eloko ya litoya oyo Therese alataka oyo, efe alata yango te. Atika mpe osenga ye te, atika kosenga ye te. Eza ingratitude, eza motema mabe. Bango nde bayaka kende opesa ngai, pesa ngai, pesa ngai. Yo tali bavideo ebimi te epa Prince Lwamba, fo otala bavideo ti nayetaka soki bakenda. En tout cas, mais biso awa Bellevue TV nde biso nde Bellevue TV. Azobina na fête, na fête azobina, azolia, azolia nini, mokwa likaku so mokwa soso, azolia na fête wana, azobina, asimbi, azomela, bazoningisa luketu, luketu apesa te, bazoningana ningana kaka. Efe olata yango te. Tozongana na réalité. Tolingi bato bachange. Omoni bato, donc tofandaki, tota totia bato bamoni théâtre nde ezalaki belle vite, ezalaki nde bato bamama oyo oyo omoni oyo, bamama kanzaku oyo, bamama kanzaku oyo. Bato bamomi théâtre babe eza belle vie. Te, beve bomi théâtre te, beve koboma théâtre te. Système eza soki ojoue awa, ojoue kuna te, babe eza. Te, ezali belle vie te, beve bomi théâtre te. Mpo na nini? Tokomprenaki yango mal parce que azali motu oyo bato baya so baya tourne, bake tourne, baya kotourne mpa na ye, bazwi sentiment wana, bakemema kuna. Bato ya kuna bamoni yango mabe, ecrée sikoyo keno ah te, koto na koto. Mais tokompa soki non, eza ka nini oyo baoboma sikoyo théâtre? Eza kaka batheresia. Comment c'est possible? Yo motu ozalaka ma ozalaka na problème na bandeko no baactrice ya Congo, yo Theresia kaka okomona na mama top, yo kaka na Gabriel akomi pire. Ye ya Gabriel ndo olinga ye, Gabriel ndo otonga ye ti, ye bando otonga Gabriel ti, ezosoba ba vérité te, bando kotonga na Gabriel. So Therese apesi mokongo, Gabriel azotumba Therese. Combien de fois na batournage, so Therese apesi mokongo, Gabriel oyo oyo mutu mabe, songi songi, alinga Gabriel azotonga ye. Balingaka te, balingaka longaka te. Nazobisa yo, Gabriel na Therese bakofa place moko te, bakende bisengo, balia, bamela, tosimba te, ekosimba. Nayebi so vérité, Gabriel na Therese bakoyoka place moko jamais, batambola place moko, balia, bamela, baseka, ekosimba te. Ye Gabriel ozala soki ale ale ale, so atiki babima, balia biloko oyo, atie biloko oyo, atie biloko moko, azosuba, atiki biloko, moninga akengela, oyondika bango. Oh, abanga nini? Ndeko na ya mwasi. Na ndeko nani? Ndeko na ya mwasi. Gabriel na ndeko. Ya Gabriel na ndeko te. Ya Gabriel aza na ndeko te, ngai nayebi ye koleka bino nyonso. Ya Gabriel na ndeko te. Soki soki na kuzo soki ya Gabriel ndenge oza pena boye. Yo Gabriel basa na ngai te. Okay. So otuni Gabriel nde pena boye ye pena Teresa pena nde ba pire. Hmm. Na ndenge nini? Eba ndenge nini? Akolinga te. Okay. Akolinga te. Therese alingi Bellevue te na problème nini? Bellevue asali ye nini? Mwana bato asali yo nini? Mwana bato asali yo nini? Eh, hmm. Mwana bato Bellevue asali yo nini? Bellevue afinga yo te, Bellevue atonga yo te, Bellevue akritika yo te. Au contraire, yo moto olia biloko ya Bellevue, olia mboka Bellevue, Bellevue asala eloko te, aloba mpe mabe na yo mona télévision te oyo ata image ya moke ezali. Mais tala ndenge ezosisa mwana bato valeur. Mais toloba na likambo oyo ba lesbiennes batondi ebele na théâtre congolais univers na bino eza mpenza na fléau wana ba lesbiennes na ba pede eh. Lelo néanmoins Theresia atangi nkombo ya Bellevue aza parmi ba lesbiennes oyo baza na kati ya théâtre nayebi te. Donc euh, eh, ozokumisa moto azali peut-être lesbienne omoi te quelque part po ozwa wana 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 eza wana eza ye moto alobi wana eza ye moto alobi bapreuve yango mpe tomona yango te ti lelo wana eza ye moto alobi ke non te aza lesbienne ye moto alobi yango. Ozo comprendre? Ye moto alobi alobi likambo moko boye. Jose Baila. Nazosolaka na bana na ngai te. Bana bato otindela ngai biloko na azasi biloko ezo okoma te. Baza na mboka nini? Baza na France, mosusu aza na Belgique. Ekomaka te. Oh, mais bazali koyiba. Ah, nalembi nalobi. Na France na minute oyo agence ya sir sir eza moko. Na France. Lokola bango baza na France. Agence na France eza na Rennes. Précisément na Rennes. JB Service. JB Service. Otie lelo ekomi international. Tata na ngai JB Service, merci. Tala biloko na ngai obe ndenge bana batindaki ndenge mpe biloko ekomi nde nakanisaki yo oza mondele te. Jose Bayila eh. Aza mundele te eh. Aza kaka congolais lokola yo na ngai. Nayebisaki yo JB Service eza esika ya kobunga te na France, eza précisément na Rennes. Banimero ya kobenga yango wana oza komona awa na Kinshasa eza na Sainte Therese na Nzili. Soki kaka moto akomi na Sainte Therese na nsima ya station directement, soki atali kaka boye mbala moko JB Service epai ya Jose Bayila. En plus eza kaka na Kinshasa te, bon eza na province ezali mama Marie-Jeanne ndeko na ye azali na Congo central, eh. azala na Mbanza Ngungu, eh. ezala na Kimpese, eh. ezala na Kisantu to na Boma to na Mwanda, soki kaka abengi na ba numero ezali awa bakokotela ye biloko ti kuna meme voire meme na Lubumbashi. Lubumbashi ziba service bozala na agence moko ya si si ebongaka soki kaka na ngambo ya Brazza na tala Brazza Pointe Noire ziba service ezalaki na ezali ezali soki bana te Angolais nali te nanga Angolais biloko na ngai nakende bolelela na ngai JB Service ekar eza mosika azobeta bango Oinvente likambo eza na sens te, likambo eza na nzela te, eza na couloir te, oinvente yango. Bana mike nyonso ya théâtre oyo ya silisa tobeta kotanga bakombo toza ndeti ngai naza na liste mama na liste moko moko na baplace tuna banini tu naza na makambo ebele na ozela kaka baguerre bafongola nanu guerre bafongola te bamobloke guerre batosali baogere devoir nini botanga mobali ne moko oyo abimi na théâtre oyo artiste comédien soki botangi kombo ya mobali moko ya kotanga na bino 5 oyo abima na Bellevue biso tolobi na ye donc lokola ye abandaki mama ye mutu abandi mama lesbienne okay. Ye mutu abandi yango te atanga te soki atangi soki biso tokolalaka te biso tokolobezaka ke non soki alobi na 9 h 9 h 30 biso tokoki koloba na ye eyabi bino botangele kombo ya abima na ye na théâtre nalobi ya silisi kutu nalobi abimi na nalobi ye kutu asilisi ye kutu asilisi ye asilisi bana mike kutu ebele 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 nayebi te. Ah. Nayebi so vérité te. Nalobi na yo ki nalobi na yo boye. Ye ki lesbienne na Bellevue alakisa yango. Chapelet nayebi te. Chapelet kaka nazoke moto na ye bandala ki ba papa atie atie chaque na lipeka boye. Nga esprit boye. Bon, natiki bino nake bandala ki ba papa. Papa wana te tabo chapelet. Eh. Je m'en fous. Je m'en fous. Je m'en fous. Ye lokola ye lokola nalobi yango. Nalobi yo papa nayebi so yo zela te. Nalobi nango ya tanga basi ya Bellevue oyo alobi kotanga na télévision que non ba Bellevue ya Bellevue bima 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 na bango. Atanga yango. Et mais chapelet chapa chapelet yango pe chapelet bino pe ba chapelet pe yango na kamwa pe chapelet. Hein? Botia na miniature matano pe na matite mikolo aza kokita. Po matite na chapelet yango pardon. Chapelet pe. Namoni pe kombo ya chapelet penza. Hein? Ntango tosimba nzoto yango boye ozosentir ndenge nini chapelet mpenza ah bino ba mitema makasi e eh kupe mpe kiti ah chapelet bino donc ye namona ba chapelet so namona nzela fo lekaka na droite ngai alekaka na gauche meme bandal na kota ngo sikoyo te ya so felix chapelet aza na bandal biso totangi kombo te ngai butu natangi nga toke sikoyo abeta ngai na yalobi na tongo sikoyo yo babimisa bino 5 oyebi yo bisi moko babimisa nalobi na yo eh ngai nazokende malembe malembe nalinga yaka soki obeti likofi fo azongiselo te nazozala azongisela kasi ok natali chapelet yango namona chapelet yango mpe makambo mpe koma mpe kolembalemba mpe kaka mpe ondire mpe kitoko te chapelet mpenza te mpe mama kimpeseke ebima kimpese esali kasi te esika fia nzoto ndenge Therese alobaki abani fia nzoto fe alula nzoto bakobimisa lisolo ya kimpese ya kimpese aprograme ata bimisa kimpese biso ke filme hotel place akotala na chapelet. J'ai mon téléphone ici. Ok. Baketi place na baketi na bandal bomonaka lopango wana tala lopango yango yango epai chapelet azalaki na mama lemba lemba bino bosaka makambo oyo biso akolakisa biso place oyo Bellevue abimaki kilesibien na Bellevue yango ye fa alakisa biso ti aye biso totanga kombo ngai atangi un yango wana. Ok, mais dossier bozobanga te lobi ekoma justice? Justice eza justice, justice eza justice. Justice apasi moto ata bakangi yo oke mpe maka obimi bato bakanga bazaka bato ti bokobima bokosani. Tobima kaka. Mais on souffre quand même. Eza problème te, la vie la vie eza vie vie ya moto yakaka souffrance. Vie nyonso ya moto banda moto abotami ti akoma koko ezalaka souffrance. Ntango ozoba justice, ntango ozoki efunda moto, yebake oyo oya yango te. Ntango ozoki efunda moto oyo oyo yo mpe eya ti yo oye nango ya ye mpe azoyela yo yango ya ye mpe yango oyo oyo ye alobaki yango oyo tala yango. Alors ye mpe sikoyo ye alokangi ye ye mpe sikoyo abanolakisa biso moko moko oyo epai oyo ngai nazalaki boye ya biso mpe yango oyo abanopesa bino bapreuve moko moko tomona alaki elele alaki elele. Ntango ozoloba likambo kangisa kangisa comme ça omona bebi yo mpe yo ya yo bazoyela yo oyo kuna bazoyela yo oyo kuna bavideo ezoya kaka sikoyo leta otapela bino la c'est ça bozopetanga baplomb. Tala bavideo bayela leta ebe oyo aye oye nango oyo aye nango aye nango oyo aye nango ye mpe alobaki boye nga mpe ya kofunda ye mpe alobaki nga mpe ya kofunda ye. Tala biso kuta biso nyonso na kati kuna sikoyo atoke kuna ya prison sikoyo toke kuna bitumba sikoyo na kati ya cachot mama shako tout bakoya tout le monde koya nayebi soki yo zela kaka na justice kasi te 1000 dossier, j'ai dit 1000 dossier. Okomona to bandeko basusi bato tu bakobima po susi akufi aye tika olinga ne susi te. Na bien. Atika ndeko so mwasi mpe asona makenda batika olinga ye te. Toka na kanda, toka na kanda eloko ya ti ndeko so akota na sa mabele bato mosusu balingaka ye te. Bozwi mobali ya bato lisusu. Alangage ya ndenge wana sikoyo yango sikoyo bozwa te me boyiba nde. Moi sikoyo biloko ya ndenge wana mo biloko ya ndenge wana sikoyo mobali bayiba mobali ya nani ya nani mobali ya nani mobali soki amoni mwasi atali mwasi boye ata boye ya 15 20 atali boye oyo bato bacoko atali boye oyo bato baproduit oyo basali bakomi mikolo kala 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 oyo lolo bakokufela nga na mbeto oyo bakoyo basutina moko te basola parfum basola basola banini baproduit kopokola bo mafuta mobali atali atala bino mobali atali atali alingi kaka oyo oyoka nzembo yango te amutu aponi atala bino mwasi kitoko yeyo asekaka kaka patron mama chérie mwasi kitoko gentil na bato nyonso alobaka malembe aza douce lokola dinana. Azalaka douce lokola dinana. Ye na dinana bazalaka malembe malembe malembe, na kolia na bango kaka malembe, makambo nyonso koseka malembe, kitoko, bana moko kitoko, bazalaka malembe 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 malembe. Bamakolo ekembakemba te, bamakolo makasi te, nzoto makasi te, nini makasi te. Yo oza mokolo moko boye, jalousie epa na yo, jalousie kaka oboma ndeti mwana bato, ngo obomisa mwana, ngo obomisa na biso beveka la patrona, bamama chérie, ngo obomisa biso ye mpo nini? Oyina ba i na suka, oyina ba grec na suka, oyina ba champi, oyina ba emili, ozo comprendre? Ok. Tobandi te, tobandi. Jalousie fo esila, motema mpe fo esila. Bellevue aza mwana moke, batika Bellevue kimia, batika ye kimia. Moto moto asala vie na ye. Koma kolembaka vie ya mutu, kosive vie ya mutu, kofinga vie ya mutu, kolemba famille na ye, kolemba alingaki nani, abwaki nani. Oh, mobali asala lesbienne, otangisi mobali. Confusion, oh, confusion. Napesi mbote ya masanga Kabose, Kabose Bulembi, mutu na ngai ya ntongo. Napesi yo mbote. Préféré bapasha ke kozala lesbienne. Bapasha bana mike, mibali bamesa soni te, eza viol yango. Leta mosusu atelemela makambo oyo. Leta fa atelemela makambo oyo. Yo oza na ba age na mikolo wana, oza mokolo boye, yango mpe namoni, yango mpe namoni na remaka mpe nani nani ye nani nani mobali na ye, nani mobali ya Therese yao, nani, Chapelet. Nde bazotourne mingi te, nde babendi ye balu bayombo, akomi na bayombo moko boye, nazo comprendre te. Chapelet, tokuta biso batournage te. Chapelet, telema na mabondeli, telema na mabondeli, telema, bima na bima na balien wana. Okoti na lien moko mabe makasi, okoti na lien moko mabe. Chapelet, bima na lien wana, asa bima mpe nde makala wa makala. Soki obima nango, en tout cas gloire à Dieu, Nzambe akumisama, parce que lien wana mpe soki basala, Nzambe babondela mpo na yo, po milimo wana ebima, mpo ya tikala meyaka venin. Atiki akei, atiki akei, atiki akei. Mais guerre oyo ti wapi suka? Guerre oyo ezali, bato fo comprendre que non, Bellevue ya moto akosakana na ye te, basakana na ye te. Aza na bato na ye, aza bandeko na ya basi na mibali. Basala makambo na bango na ndenge na bango, bafingaka Bellevue te, bafingaka Ibutu te. Nga tosala mesa kofinga, nga kofinga bana eza lokola bonjour. Ok, quelque part maloba na bino mpenza mpe mabe. To totala Marie Jeanne Bolole, alobi eloko moko esali mpenza mwa mabe makasi, ke atangi na nkombo ya Therese, ke alukaka liwa ya Bellevue. Jour Bellevue akokufa, akomela masanga. Soki amelaka masanga te, akosepela mpenza na liwa ya Bellevue. Est ce que biloko ya bongo na écran vraiment? Te, na ndimi mpe te. Afeta yango na Kinshasa, afeta yango te, afeta yango na Dubai. Oh. Na nde mais bisengo boso, esengo eleki osali omona Kinshasa boye na molongo bitana, ayanaki feta liwa Bellevue, anaki feta na Dubai. Ah oui, toyeba bato ntango toza bomoi ya oyo mokolo kokufa, oyo alingaka nga te, oyo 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 oyo, toyeba yango, toyeba yango. Ndenge otala caméra, oswana bandeko na yo bacomédie, baotala biso, baoyo mpe ebele baboyi na bango kota na buzoba oyo na jeu oyo. Ebele mpe babi tokolobaka bavérité jusqu'à ce que makambo yango esila. Swana bango et puis numéro de téléphone, ma mbote na deux trois personnes. Nga napesi mbote, napesi mbote na Blanchard Kilombo, boss de Airbus. Napesi yo mbote mpo ozali na ndenge ya France, na mama Ariane, napesi bino mbote. Jean-Pierre Monga, mokonzi Kimbangu, contrôle Kimbangu ndenge okontrolaka kaka. Jean-Pierre Monga, napesi yo mbote na ndenge États-Unis. Jiken Kombo toujours, France ekweya te, Paris ekweya te. Jiken Kombo, Jiken Kombo, napesi yo mbote epa ozali. Michou Kenzo, na nsima ya motema, parce que yo mpena fo na nsima ya motema. Michou Kenzo mpe azali ya direct ya SN, napesi yo mbote. Na bato nyonso balingaka Jean-Pierre Tenga, papa, papa na Christ TV, napesi yo mbote, napesi bino mbote epai bozali. Donc eloko nga koloba kaka, la guerre contre, guerre contre la guerre, la guerre contre guerre, guerre contre la guerre, la guerre contre la guerre. Tolemba bino te soki botika komba Bellevue na monoko na bino te. Tolemba bino te soki bolongola mitema mabe na théâtre te. Théâtre ezalaka boye te. Tolemba bino te soki botiaki impolitesse kaka na théâtre. Biso tokolemba bino te. Neti ngai si nafingama, naloba, nalemba kutu. Donc namona yango lokola bonjour bonsoir. Botikela ngai Bellevue Kandi la patrona, ma mama chérie, kimia. Botikela ngai. Soki botiki ye te, tokolobaka ndenge wana. Dati, soki osenga Bellevue pardon te, soki os'excuse te, biso no kaka boye, ngwaku ngwaku, pantalon na mokaba ntina suka, tokende kaka ndenge wana, parce que oza na bolingo te. Bozoyina mwana bato, asali bino nini? Asali bino nini? Afingi nani? Abomi nani? Atongi nani? Bokofinga Bellevue po lelo alingaka nga. Bitumba, bitumba yo bunda olonga, bitumba Bevi Kandi bunda olonga, bitumba, bitumba yo bunda olonga, bitumba Bevi Kandi bunda. Botelema na mabondeli, famille libota, botelema bino nyonso na mabondeli, bosambela Nzambe. Tala eloko to rate, tala eloko Belvi Kandi patron na mama Shira rate, ezalaki nini? Opreparaki liwa ya moto, opreparaki maladi ya moto. Bamo moto aganga ndenge wana, panza telefone na se, abanda kotranspire soki akweyaki. Plus 240, plus 243 89 12 65 094, plus 243 89 12 65 094. Nalobelaka Bellevue parce que fo nalobela ye. Mokolo akoma motema malamu, boyoka nga nalobela ye te. Mokolo akoma motema mabe, boyoka nga nalobela ye te. Na motema malamu oyo azalaka nango, yango nazwa courage ya kolobela Bellevue Kandi na patron na mama chérie. Mokolo akokoma motema mabe, bokotika koka voix na nga te. Mais lokola aza motema malamu, alingi bato balia mbongo na ye oyo baofinga ye lelo, apesa yango ba opportunité mosusu ya vie oyo baofinga ye. Nzambe akopermettre bango te. La justice de Dieu yana. Nayepa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Nayipa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayipa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kumbama tilobo. Yesu nalingi natatola Yesu, papa nalingi na témoigne nzambe na ye, nga mpe natatola bonzambe na yo na miso ya bato. Yoka bosenga na nga, nzambe akabasa ye. Yoka sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Naye na bapasi na nga libosa bonzambe na yo, naye na kozanga na nga libosa bonzambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu, salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Nalebi bi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye, bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima ya ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi mpe bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota ngai oyo. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Lelelelelele, lesa wafako. Lelelelelele, lesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Tshilombo, Tshilombo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela ye nde nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo, oyo naza koteya ye nde nzambe ya libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo Yesu aza nzambe. Ayoki bosenga na nga, nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na ngai ye, nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai oyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Apamboli ngai Yesu, Yesu. Yesu apamboli ngai, apamboli ngai. Tshilobo, Yesu alokoti ngai, apesi ntina. Aza nzambe. Nalingi obeta mololo bisika ezali yo, beta mololo. Wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil? Ozobouge, ozobouge, obinaka wapi ye? Mpona pambola yo, ingénieur Guy. On est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Tina sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Tindika, tindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Alléluia.